makambu ya musuni ya fali oyo Charlie Prince ayeko exposé na ba réseaux sociaux yango mutu ekomi kobimisa fali petit esprit. Na ebike mutu na mutu na meni choyo soit oza mutu ya fali, soit oza mutu ya fere, soit oza mutu ya inosbi, soit oza mutu ya batu nyoso. Mais comme Fenani Charlie Prince a bungi saki place na ye pembeni ya fere gola, yango azo sala mwae nyoso akende na positionnement kote fali ipupa. Sika batu ya fali, bango batu bamona ka ba betize oyo asalaka, batindi Charlie Prince na erreur munene. Ignorance, soit ignora ki Charlie Prince azalaki, ayebaki makambo ebele te pona ba passé ya fere na ba passé ya fali ipupa. Sika lelo, pona ko sepelisa fali, ifalaki Charlie Prince abeta eloko oyo eko jouer psychologiquement na carrière ya fere gola. Comme tout le monde baebi, il s'était bien préparé, il fallait qu'il bat tout à pona ko diminuer actualité ya Adidas Arena. Ba beti yango pe nzoka ndesika na positionnement ya makambu ba oyo baebi chronique ya musique balandela ka musique na fond mingi mingi ezalaka kutu ba chroniqueur ete ezalaka ba fan oyo baebi makambu fan moko na ndenge kaka ayeko bimisa ba nzembu ya kala animation oyo fere azako bwaka Nana Ketchup na tawana eske Nana Ketchup azalaki na mbongo ya libanga. Parce que aux années 76, Nana Ketchup azalaka ka mwana mwasi moko boyepe azako lukisa vie na ye na marque na ye. La seule façon pour a vivre, il fallait qu'il azala peme na ba musicien. Si kanata wana, il se pourrait que la copine de Fere, parmi les copines de Fere, il y avait aussi Nana Ketchup. Si ka Charlie Prince musuni oyo fali atute la katolo. Ba place oyo fali amuna wake no musuni nanga oyo naza lome inike oyo alia kabiloko ya boye. Charlie Prince sako yeba akeko bimisa, akeko panza. Lelo tala isika tokomi, tala place tosuki. Juste pona koluka ko destabilize fere gola. Juste pona kosala mwae nyoso o kontrekare ba aktualite ya fere gola. Lelo mutuaza na defo, mutu akoti na defete, mutuaza na ba, akomi na psoni, izaska, fali, mutuaza na soni wana. Pour votre information, boyebi bien ke, soki lelo, fali abeba nina nana, na Ketchup na ye, eko sone makasi, na réseaux sociaux, vi ke, Sara to la bimisa mingi. Batu ebele ba loba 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 makambu maba makambu na bango. Melelo sika ekomi pasi. Soki kaka fali ameki ko klashe ba separation. Eko bimisa mubulu paske mwa si oyo pea ko linga asa la defense na ye. Yango bozo mona na ndenge ya kundelupe. Na ndenge ya kuzu. Ba relation eza preske. Kosome, relation na esili nango. Etika li kaka relation ya visibilité, ya kola kisa kibaza place moko, menandenge ya kati relation eza mubulu. Par preuve bukumona, ce n'est pas lelo depuis un certain moment, bukumona ka jamais, ndeko nabino egle pembeni ya Ketchup. Bazala ka musika, ezala na ba anniversaire, bazala ka place moko te. Na ba makambu nyoso basala ka, boko tika la jamais kumona batumi bale wana baza place moko. Eske eza paske Ketchup makambu na ye ekomi koleke la fali? Eske se paske nana azana ba secret oyo egla komi ko découvrir na retard?
eza ba question oyo mutu na mutu aza komituna biso ba analyste kaka toza wana pona ko pesa ba est-ce que tozomeka ko kundola par-ci par-là mais jusque là selonga jusque là banana ketchup il faut bazala ebele tamu suzana nana ketchup oyo ayebana kite mais oyo ya falinde ayeko yebana ezobima neti ki yende toyebite soki tozongi pe na ba analyse oyo Ferry asalaki epa ya sango mokonzi na bosolo na politique batuni makambo ya ketchup Ferry alobi na yebi ete esprit nini mutetindaki Ferry aloba ayebi ete parce que ekomi sika ba supposition soki alobaka na yebi ye bayangaki batu na ye oyebi ye na ndenge nini oyebeli ye wapi Ferry alingaki aloba nini tout a sacha ke akoma likangu ya fali ndenge nazo analyse donc na sens wana Ferry il était intelligent il était sage ya kopesa réponse ya kolobake na yebi ete parce que Ferry aza koyeba ye atake célibataire atake kupine na ye akala mais na kilelo Ferry ayebite ayebi ete parce que ayebi na ndenge ya kimarie ayebi ete ayebaki ye na ndenge ya kikala donc eza ba supposition oyo kaka tozo bimisa ba supposition toza koloba jusque là naza kosambruye te ba makambo eza na réseaux sociaux eza ebele eza na ba petit moko boye baza na braza baza ko pompe ba réalité ya vie ya ndeko na biso ketchup toke na Angola kuna eza pe na bato baza kobimisa ba réalité ya ketchup eza na bato baza koloba aza na mwana na Brazzaville ba misu bazoloba mwana aza na Kin akendaka ba université atanga ba misu bazoloba aza na zemi biloko wana et puis eza na bao baza koloba falipe pona kupe pona ku pona pona kanda etindaki ye akende kobima na cousine ya ketchup azalaki danseuse epai na ye yango babota mwana akeba na mwasi yango batinda ye na Angola mwana pe ti lelo aza na Angola mais aza kokola azokende classe mais ba condition de et ba toazolo ba eza bien te na niveau ya aigle ba condition ya mwana na ye na niveau ya Angola eza bien te ba to baza komituna pourquoi aza ko bloquer ye kuna pourquoi azo mema ye na poto te ba to nyoso ba réponse wana ekozala facile fali aza na place na poto te aza mutu alalaka na ba hotel mwaye ayamba mwana kuna ezate nani mutu akosunga ye kotoyo kechapa lingaka na ye bana ya libanda te kutu bana bazaka kawana na poto ya bakeina basanganaka te ebongo mutu ya Angola meme si wana aza mwana donc akobenga ye akozala neve na ye parce que aza mwana ya ndeko na ye akobenga ye neve et puis na ndenge mosusu pe akobenga mwana na ye parce que aza mwana ya mobali na ye donc ba complication ya appellation wana ezopesa pe nana ketchup ba mwa kanda ba comportement moko pe ndenge oyo ye azalaka nango ekopermetre te et puis ba place afandaka yango pe ekopermetre te amema mutu mosusu na ndako parce que ba ndako ya poto bino moko boyebi depuis toyeba ketchup atikala jamais kolakisa place na ye akangaka ba foto kaka ya skitch ya mobimbe ezalaka te na ndako soki akangi foto ya mobimbe ezalaka na aza na bafeti libanda aza libanda me na ndako atikala kokanga te yango paske mutu nyonso oyebiki basana ndenge tolobaka ndenge toyokaka pardon ndenge toyokaka bato balobaka ke azalaka na ndako ya deux chambres ba misusu kutu une chambre me nga nazolobela ya deux chambres pe nayokaka deux chambres ye aza na bana basi na bana mibali bato wana bakolala na ndako ya deux chambres ndenge nini eri toza koloba sika fali ba position wana ye mutu alobaka aza danger asombaka ba montre ba 30,000 asombaka soki elamba ya ba 50,000 me eri tokomi na place ya logement ya bana na ye eza mobulu bana baza kolala bien te bana baza kolia bien te yango bandeko na nga nasukisi video parce que ba detail eza ebele na kokota kuna te 10 minutes mpona nga ezalaka deja emission monene eloko na kosenga na bino
bozwa mferi na ndenge ya mabete, bozwa pe fali na ndenge ya mabete. Eza histoire ya passé. Mutu aza na probleme na makambu oyo, mutu eko bebisa reputation musuni ya fali na réseaux sociaux. Eza Charlie Prince. Soki Charlie Prince aye kola kananu ana nini chronique ya solo na musique alingaki akoma na niveau wana te. Elitolong alongwaki na nzela ya musique akoti na polémique ya foyer yango résultat tozomona na réseaux sociaux résultat eza amer bakanisaki fere mutako tuta poto mais lelo tomoni ke mutu azako lela mutu azako regreter eza fali ipupa. Ngam tu nabino Gilmas, je pense que vidéo oyo bo sepeli nango na sali meilleur de moi pour na kopesa bino émission oyo. Oya ko sepela nango, a commenter, bo tia ba j'aime, bo s'abonner. Tozo kuta na kala mingi te na vidéo mususu. Ngam tu nabino Gilmas, on se revoit à très bientôt. À plus.